Babi Karma pas possible Joseph Kabila na Kofi Olomide. Yo bino. Vision News TV. Aussi télé. T'as ma question. Avoka kutuna moko koli moko manga moko yoponino ya litonge mbuma moko nakati ba graine meke ndobo kutu ekanga kambisi moko yoponi fileke boko kanga na magorodo mawae. Vision News TV ne masolo ne makamuta so lingi pena bana lingi pena melelia so lingi pena masolo tout concert soirée ba réception tout ba baptême ba nini tout ba anniversaire. Vision News TV la solution à tout avec Yemei Edgar Mokonzi mobali pembe makasi ya kongala ta Balobi gauche te droite te zalawa wapi na katia visionnewstv.com so lingo zwa info ya artiste congolais to africain mobimba zalawa télécommande ezalaboy koza pété balobi olingo zwa info ya kabose ya kotumba ya kobia l'homme des aralaha des voitures sans moteur des choses des boma ya kolembola papa kimanda kwe avota ki mario papa sundola bana alanda elenge mfumbwa awa et sans oublier. Bonjour, bonsoir. Tout dépend l'heure à laquelle vous nous regardez. Nous sommes sur visionnewstv.com dans l'émission 100% sociale. Je suis Lanette Katanga, votre présentatrice. Je reçois aujourd'hui, dans le cadre de mon émission, Willy Sionga. Willy Sionga, bonjour. Bonjour maman Lanette Katanga. Vous allez bien? Toujours très bien par la grâce de Dieu. Le grand producteur de Paris. Merci. Boni maman Lydie, vous allez bien? Très kitoko, nous souhaité bientôt anniversaire nae. On a souhaité maman Lydie Bangala joyeux anniversaire. En tout cas, on appelle le 8 mars, journée de la femme. Journée de la femme. En tout cas, une bonne femme. Ouais. D'après les témoignages, d'après les témoignages, on a yo qui. On a bureau. Voilà bureau. Si on a bien un bureau, ça veut dire qu'il y a tout pour moi. Tout pour moi, ça les belé. On a une mission, on a une mission. Je reconnaître que je ne sais pas si à sa ligne, c'est-à-dire. À sa ligne, ça veut dire que ça fait 25 ans que tu vends des commune. 25 ans. 25 ans. Ah bon? Tu as 93 styles. Napoto. Napoto. Donc, Napoto, c'est facile. Donc, complicité, ça allait au Saganati. On a bien un bureau, à comment le frère, à comment le donc, à représenter l'union sur un passé dans un orphelin de père et de mère. Il y a un poste de l'union sur un canal. Il y a un maîtrise. En tout cas, maman Lydie, félicitations, félicitations, félicitations. Donc, donc, aux amours na kin. Vraiment, moi, na kini, dengue ba benga rapenda moi na kin, na zapenda moi na kin. Donc, né na Kitambo, on a zapenda né à Kitambo, on a moi na soda, na moi na policier. O baza ko benga ngo, ba benga ngo Kanchanik. On a botami na Kanchanik. Donc, papa na ngazaki soda. Donc, na fandi na Kanchanik, na fandi na Kamobutu, na komi na Matete. Mais na yeko pola pena na Matete, ba yebinga siko ba yebanga siko vraiment moi na Matete. Ouais. Donc, la salle école primaire, première, deuxième, troisième primaire, na Bondeko. Pour la benga Saint-Georges, na Tangikuna. Na la quatrième primaire, cinquième, sixième, na Kamobutu. Na yeko moi certificat na ngai. Na yeko la certificat à l'école primaire. Si na yeko la siko yo, la humanité. Na yeko la première, deuxième, na yeko brevet na ngai. Après, on a une section commerciale, on a une ITC Ngaliema, on a une ozone. Donc, géographie, on a une mission. D'accord. Donc, 90, au premier, au France.
Ouais, naïe France na 90, si je me souviens, il faut un mois de février. On a hiver fort, il y a un sacanate. C'est hiver il y a tout. Naïe pendant un mois de février, on a commis en France awa. On a eu dengue to yaï kaka dengue tout ayaka pour le bateau bandaki. Biso tout vision na biso na tango na ba to pozo kola pour jeunesse. To rêver tous en nord. Au mona master oyo. Azalaki awa lolobi akei. Oyo akei donc tellement to yaki ba courager ya on moni to komati koto. De to yaki awa ko luka kaka vie ti lelo ya on to sa lengo to sa. Koluka kaka vie. Vie ngo boluka bozo ngo kate. Poani. Non, vie, ça veut dire toujours. Quand il y a un lelo ndenge comme si biso lelo zo benga Willy Sionga. Il y a un nyonso parce que awa. Kuna na ki pe na kisasa kuna Willy Sionga même chose zaki ko sonner bien té. Mais na ye awa na pesa un moment Valérie a kombo na po papa na kombo Albert Sionga. Donc fallait ka y en France pour vieux ou sens. Non, parce que biloko les ali ba ça ba destin. Eh nzamba sala donc biloko msusu ko ngarte ko poser question au commune ndenge nini. Ça biloko nzambi. Nzamba sala parce que ngata na zokola. Je ne savais pas que dans un colo ba momo boye le là comme na mukolo o mona kaso ba benga ya Willy na bia fwa kumputu nzoka nde fwa kumputu wana bazako beleza ko na ko fala poto ozo comprendre na munoko wana zakoza na ba Congo soki fwa kumputu donc ngala zako mona oka koloba donc biso toza olinga makambo ya ba mwa ba bilamba mo aspect ko biso toza pena ba na ekolo to wuti neti na ba to banaki na papa wemba. Papa oui baza idole biso tout à tozokola après tango Kester ba yiko sala sko Victoria biso tout okena ba Victoria wana nani yango jeune ni nango azala kité faut moi aspect moi suki to sala ba Kerli to sala o tout na ba jeunesse to ko sala auto koma auto comme nango lelo ngana tamboli na ba vieux wana ba kuro na les faits mondes à premier je le salue vraiment de loin ça c'est vieux na ngai penda oyo à côté ça qui ngapina ba idéologie to sala ne ba voyage to kene ba Centrafrique. Donc, vraiment, en tout cas, on a déjà la musique qui n'a qu'à t'en autres. D'accord. Ouais. Ok. Donc, 90 au commune à Poto. Ouais, 90 na commune à Poto, maman. D'accord. Ouais. Donc, la difficulté à Poto, on les a aidés. Parce que mingi bakan sa Poto ezali, na habité paradis, hein, to longwe kin, donc on vient à Poto, donc paradis et bandi. Non, maman. En réalité, à Poto, on les a aidés. Maman la net, Nzamba Zagra. Nzamba au Monaka. Si vous avez élu en Zambie, quelle question la difficulté, il fallait que vous ayez parce que vous avez partie d'une histoire à Moutou. Parce que même en Israël, quand vous avez la terre promise, vous avez c'est facile. Sauf que vous histoire, vous avez 40 ans, mais dans 40 ans, vous avez la souffrance. Vous avez une foi qui est là. Vous avez une poto, maman, la net, vous avez une mais tu souffres pas. Parce que souffrance en bas comme ça, n'a habité bêta non l'insolence, souffrance en zandi. Ah maman, vraiment, biso soki toye lelo bon, to ko baté. Po biso lelo toye pe manchu balala to lala pe na bandako ba benga bandaka poa. Vraiment na poto solo. So les gars kuna école wana te oza vraiment na poto te. Faut lala na ndako poa. Faut lelo to sali na sali ba misala o nyonso na ko sala. Nga na sala lelo pe na sala plonge. Mais ba to ko yeba ngote. Ya sali ménage. Ba to ko yeba ngote. Bablo kona nso tozaki toyaki na papier te. Pour na papier lesko ba ngoyeba musani na kosala parce que ezaki tango oza na papier te, oza na besoin de mbongo. Po o milesa. Ya mo moni to bandaki kono sala misala wana. Mais après la démarche toyo ko zo papier, lesko toyo ba oh, faut ça ma formation. Ko lukama musala moko ya bien o sali yango. Donc na sali musala nyo sorti na sali préparateur de commande. Si na yeko sala cariste magazine. Cariste magazine na yeko sala ngo parce que tango na komi sikoyo na mukanda. D'accord. Donc, étape nyonso ya vie to sali. Non, c'est ça qui n'a pas, c'est ça facile peut-être. Voilà maman Lida Zaki. Maman Lidi to kutani na ye na 93. Le 15 septembre. Et na ina date. Dans la mémoire. Mais qui to roti. Mémoire ndenge wana. Parce que ebele babomba basi na bango balinga lo ba masolo kuta basi na bango te. Balinga te lelo comme oza produit à maman Lidi yo moko zo ba oza produit à maman Lidi maman au moni to lo baraboy moi si ozo sala nayi ozo la nayi boza comme colonio sa sala nyonso boso pena pena komisi e ko sala ni et ça la soni ça la mabe tam susu ba petite à quartier baza ki pembe nyanta msusu koko kimsa bango balinga ah c'est bango net mutu ka ngapenda boye maman la net tala no ngai
na bimeli yo pendant le baron na sa marié. Est-ce que au moins on est normal? Ou bien na marié, na homme de mari de nuit ndenge do benga. Baloba ngote. Baloba ngo surtout na ba Facebook ba réseaux sociaux et bimi ah. Mingi baza marié, au moins bango statut na bango ba komake ah ba komaka tout est. Mais oui que écoute. Tango bano tourner. Moi ça linga na mobala za marié. Moi ça linga mobala za marié. Basi minga libanda wana balinga biso ba marié. Ah bon? Po azo mona makambo ezo sala mozo sala na ndako na yango na yo moni ya zo ya ver yo. Mais est-ce que au sala ngope? Mais on sala ngope. Rapenda mutu na mama di bangala vraiment bureau. Yo yebi ba idéologie. Et na tonga ka robisina eto tonga ka libanda fort. Mais bien. Alors. Donc nyonso ande tozo beta wana zaki ka po to sepele sa galerie. Mais c'est une forme à féliciter. Na tango wana pe o na ko yipso ya France. Na bandi na ye à 93. Donc ça fait 2 ans avant ko yana ngai to la na baninga galerie baninga après to ko kutana na ye après to ko kutana na ye to zola na baninga mais de temps en temps na zo pende ko talaka ye ti to ye dans mon photo bana sanga to sanga na ye ti o moni lelo ti ozo mona ba o nyonso ozo ka ba kalikulo kini to zaka na ye. D'accord. Aux bana ah na bana. Combien? Ah on bana de soso moi. Combien d'enfants? Na tata bana belé. Ponga tata bana belé na ko ba teke na zana bana ko so na situé. Po na ba oyo ya bana na ngai. Ba koko na ngai. Nyonso na comme ça mon ka lo bana na ngai. Ouais. Tata bana belé. OK. Donc préparateur de commandes. Siko okoma siko yo producteur distributeur en monde. Qu'est-ce qui a fait que okoma na cadre? Maman oyebi nzambe alanga nzambe. Omoni na musique na musique mingi. Moi te na tangeli yo awa nazaki na petit confiance ba le fait monde à premier même so yo yebi monde à premier te. Et ba o ba yebi monde à premier ba ko lobila ngai. Donc nazako de landa monde à premier tozo ça na c'est un vieux. Donc na ki ne lo na kati. Donc na temps na osala na ki ko sala musala mo na pantin na ki ko sala na ka cariste magazine. Société ezalaki na pantin. On a payé nazalaki ko sala na pantin. Mais du coup baye ko déloger société et qui na 80 km à Paris. D'accord. Le temps qui na 80 km à Paris, trajet on a fait na sala trajet à 80 km à Paris, ba kota ba bové ngam nazo va na pantin. Ba ko ka quitter. Ya on to solo la ki na patron na ngai to sai lokola ba be on licenciement à l'amiable. Dès to sali licenciement amiable nde na ye ko kolongwa musala na ke ko komisa na ANP ce qu'on a bandé ko luka eloko na sala mon il faut kutana un conseiller ya ANP du coup batininga na mission locale à partir de mission locale na kende ko solo la bani na faut kutana na ba on balandi ba conseiller okutana conseiller au sololi pona ko a orienter yo. Mais de toute façon, de temps où on a ça, mais de temps en temps, on a kende et pas il y a un frère à moi, on le a appelé qui, puis on a bango tout ça, je le salue de loin. Ça fait moins moi, mais qu'on a mon été Babi Kwayo Production. Il y a tout ce qui est musique religieuse. On a Paris et ça l'a caillé. Mais de temps en temps, comme on a été bani à tout ça, le famille, banda bakin, on a passé temps à ngai mingi pas naïe. Kuya ko vanda kuya ko solola soki azana moi déplacement ya mission nga ah mais te ilanga na comptoir donc naza ko tekela ye na kuni ko zwa goût ya ba biloko azo teka mingi ezaki ba biloko ba chrétien banini après ngai moko na ko vandisa ye na bi ah kwa yo na ninga bana siko ko teka ka banini yo abitanga ah mais biloko yo oko kanga bi ninga bana ko mesana ko teka ngo ah yo za mutalo lendo bo ninga bitinga bana ko teka yango nde produit na ngai ya liboso na somba en tout cas nzambe na somba 50 pièces. Il y a ma pièce de théâtre na bana ko teka de porte à porte. Donc na kono luka bato esika ba congolais bazali na tamboli o ba France mobimba pour na teka ka ba CD ko na ba Corbeil ba Voilà quelle année on na 2008. Na 2008 ne na bandi pena makambo yango ya ko kinoteka ka ba nini o mona tant on a sapé na musala so na sisi musala on samsa 17h na zongi na tebiloko mona na kena tamusi et tant musala katani na bi ah musala na moni pe na bandi ko zo mbongo mais vaut mieux qu'on a tiango vraiment la propre tant on a ke pas nani conseiller on a expliqué
alors il faut ça sikoyo babe yango auto-entrepreneur ocréer moi société na yo nde naye kosala société na ngai ya WS WS yango yo ozomona naye kodéclare no logo na ngai WS oyo yango yo logo na ngai oyo naye kodéclare yango naki na chambre de commerce déclaré na logo na ngai nakei kosala babenga yango naki kosala sikoyo bapapier na ngai ya bakabis mpe bapesi ngai na carte ya commerçant ambulant ya vente ya CD et DVD donc commerçant ambulant ça veut dire par rapport ya naza kotia biloko na voiture po nga azotambola na ngai moni nde tozokende na biloko tokóma na bafrontière po nazala couvert par rapport soki nakomi ya douane donc nabandi sikoyo koteka bacd nabandi koteka bacd apres koteka na ngai nakomi mpe omoni biloko nde eza kozala oke koteka bato mosusu bazoya kotikela mpe biloko batikeli yo ozofuta bango bien ekomi ya bouche à oreille bato nyonso bakomi akomba Willy Songa oza na besoin eloko apesa Willy Songa okozwa mbongo na yo oyo aye na biloko donc nazwi sikoyo monopole bata Suisse nakomi na bata Suisse nakomi na bato na Allemagne nakomi na bato na Lyon nakomi na bato na ba Saint-Étienne nakomi na bato na Bruxelles nakomi na bato partout oyo motu nyonso akomi kaka so aza na biloko akomi ointeresse ngai ozomona ndenge kei après na ye sikoyo kobanda koteka kata na bandi koteka na théâtre namoni na théâtre mo ete na koti sikoyo pena na banda koteka na musique mais yasiko wana eza koteka bo sikoyo na nini na namoni oza distributeur producteur sikoyo wana oza koteka ozaki en tant que distributeur bo sikoyo producteur production eza ndenge nini omoni ntango ozosala eloko makasi na musique eza distribution production ezali okozwa artiste esango mbongo na ezali osali yango mais distribution de yango mutezali lokola noyau ya makambo etali musique autant que nasi na maîtriser ki na ngai distribution koteka nga moko na koteka sikoyo ekomaki ndenge nini nga mpe funa bana nosomba baproduit na ngai moko omona neti baproduit mingi ya ngai neti oyo naza kolakisa yo mama Lanette donc yo produit zela na talent ouais donc na kati ça naza na Fally Ipupa spécial barbecue donc wana eza produit na distribution omoni nde eza kosala ndenge nini omoni biso tozokende bakini te babiloko oyo ezobetama na kini moto aorganize concert kuna asali mamosusu omona aye kotekela o master ye aye atekeli yo produit na ye donc ntango yo osombi produit tu deviens directement automatiquement producteur eloko wana yango omoni nga mona abimisaki yango omoni bapapa wemba oyo yango omoni na biloko ebele na mosusu ya bakinkester emena nyonso tu ezalaki ngai. D'accord. Ouais. Spécial barbecue tout à l'heure. Spécial barbecue. Biso to yo kango te eza produit à sika, eza nina. Non ba produit na nyonso zo mona, eza ba produit o eza na ça, eza kala, eza ba produit cause la ba 3 ans 2 ans passé. Eza biloko ezalaki déjà ya kala na bimisa na ye nango po. Eza lokola na yiko comme ça pa na wote mama Lanette. Eza déjà robima. Et c'est bima nango biloko nyonso c'est bima. O na ye nango eza déjà biloko eza déjà na marché. Ato beti na YouTube beti kaka ba titre pour mona ngo nyonso kozala ebimi. Donc on a beti spécial Fally Ipupa spécial barbecue. Non mona. D'accord. Ouais. Eza un ba titre combien? Ah, lokola o eza mingi eza ba concert. Ah ba concert. Eza ba concert oyo ezali wana ba titre nango eza mwa mingi dans na kati. Ouais. D'accord. Donc naza msusu pe Papa Wemba. Oui. Papa Wemba. On a ça après ou avant sa mort na moto organiser ki po ezalaki na un monsieur azako organiser ba mo ama ya pembe ya zako ya koteka kaka ba master mona ye to sombi master après yo moko produire biloko na yo. D'accord. Bon yona Papa Wemba relation avec nous. Donc na Papa Wemba vraiment toi qui na relation te c'est un vieux oyo biso nyonso tozalaki wana toaloka ba idole na ye même aye ba waye ba hote mais so bokuta ina vieux toza pe na basika mosusu tokuta na vieux to solo là mais toyaki mpena relation bien makasi te ke oyo neti ngani nazalaki nango na Kinkester. D'accord. Dans la Kinkester vous avez une relation parce qu'on a yoki nayoki masolo ya 16 000 okoyebisanga yo mto produire yango maman omoni na Kinkester ndenge eza wana ça c'est donc que son âme repose en paix omoni forme na beti yaye oyo idéologie na ye oyo omonaka po eza idéologie mo te boye o longola mpusunga biti tant on a komona identité na ya nga naza le vrai kesterien. Ça c'est un vieux ngai oyo aya ye mutu
au balbarani abaka je te ferai un grand producteur. Et banda relation amenée banane moye bana qui depuis c'est un vieux oyo moni vient donc c'est un vieux oyo et ça va tant tozokola déjà tant tozokola bango bazaki lokaba ine tozomona bango nde bazokola tozoko sepela na ba idéologie na bango. Mais ngai nazako travailler mingi na frère na ye azako zala kuna na Suisse et donc Kaoum je le salue omoni ba vieux mutanganga ba c'est ba vieux oyo ba yebaki boulot na ngai ya musala ya distribution ya production bakende ko mettre la Kester masolo tant wana Kester a wuti na premier hôpital na ya liboso dans la petite na biso mo boyesko azako luka un petit oyo a côté que la 10 000 ba yebisi abi non buka petit no moko boyo Wilsionga oya benganga Wilmas nde yem ta benganga ya verrier pour travailler sur l'album 10 000 siko tango to ye aye koyeba siko ke na masolo moneke na masolo aye koyeba siko ke vie oyebi ke mwasi na ngai na sana parler ande kona yo muyanzi abi mais panya munu donc yango mona Kester alobaka panya munu na panya Vincent mpanya munu oza pemeni panya Vincent ba oya musika ba oya ba libanda nde aye ko adopter ngai mbala moko bia petit oya baka petit frère propre osomona sikoyo aye ko omoni ko fungula nga motema wana ndalo bina petit nanga yo nde muto ko sala biloko nanga presque mingi da 10 000 za maboko na yo to bandi ko créer idéologie ya kepeki abina nga bon tindela nga mbongo na yo abengi nga tindela nga mbongo na tindela yo na saila yo ba tourner tant que tourner na ye ba tourner na ye nyonso ba répétition ba nini ba image tout ayela kinga yango na zana yango mama na tia yango kutu na ba internet so beti we ba nini nyonso okomona ba biloko na nyonso na sana émission mais côté ka comme tel ndi saka nga mo pasi na bana côté ka donc ezali ba biloko moko oyo na taila ki mbongo te omoni nazolo baka boye po bato bayebinga bayeba Willisonga na vene Kester na pesa ka ngo po ebele temps Kester ko balanda ki Kester kuna na nino na Madeleine kuna na Madeleine bate belé balela ba mona ta cercueil na yete et ça ba tumsu pasi pona ko na mawa batu wana balanda biso na comment on préférer na sali montage et ça tout près hein na ko d'après na tiango pe na terrain na sali pochette na bandi ko teka na ngango mais lelo mukili bakoyeba sute ke ekomika ye oyebika ne yango ezalaka ana akoma kolela akoma koprofite na biloko ya Kester or ke nga nazwa yango mpena mpona alakisa bango ke eza mpona yango te vie na nga aza mpona mbongo te natiaka yango mpena na internet bato baprofite batala na bango ata mwa baimage wana na ba YouTube mais naza na concert oyo na bomba mpenza wana mokolo mpenza ke mpiaka pene koti nakende mpena kolela vie nakingi mpena nake nasir na tombe na vie nalingi mpena nabimisa yango naza na concert ne babeta na ye na redi na wera na Kikwiti wana nde fo na bo yango nde za archive na ko tchango lelo pena na créer na pe moi titre kitoko yango wana d'accord mais ce que pour la question tout ninga ya 10 000 10 000 za iloko oyo na ko betela ngo masolo pena makasite on est comme iloko mo ya famille soki famille ba solo li ba yokani bien ba yeko soki ba ye ba zo reconnaître ngaka po yala ba reconnaître ngai mais les reste musu ba yebina bango ndeti ba ndeki nemso ba benanga so ba bazo saka pouvoir na pouvoir on zakanga batna po yo moko talika ba biloko nazo simba biloko to nga na simba tout est attaqué d'accord biloko nyonso nga na biso mama la net o nyonso nga na simba Willisonga et attaqué ba musu pe bakina na ndenge musu ke o asimba ka planter nga na croyant na lela parce que na musa musu na to tangela binawati nga na sala la société ya vente à CD et DVD siko ngai soki yo de ba ko ba musicien ba simbi lo akisi mon le karma pa mukilezo kine na soki na ndenge nini nzamba yebika ka ke o mwana oyo vina musala na eza yango aliaka na oyo nyonso na simba irata te karma pa yo poza producteur ya karma pa te ngana za na distribution ouais donc tozo distribuer nazo panza yango na ndenge moke te boyoki kaligula te toyokango kitoko makasi na banda na karma pa na ni na millionnaire les millionnaires ngana eko kuta to bani na musala les millionnaires donc millionnaire nana ngandi ba millionnaire te ngamo to mona ngai na bani millionnaire biloko nyonso na simba o boyoka o yamado yamado yope ngam na simba na teka ngam musala ngana ko teka so ya ba tumi balingaka ke Willisonga soka zui azoteka donc sire lekelo kona faut ça makele yango moni lelo nyonso bozo kendeka Caligula o Edgar Caligula o Edino Caligula o Willisonga Caligula donc tout a komika Caligula parce que boulot salami ya makasi on a sali penza
même yemo ou entaché nazo saluer na musika merci pour na boulot merci na confiance au pesa kingai nazo saluer pe Eva Kazadi na ba confiance au bino bo pesa ngai na travailler boulot oyo tisiko yangwana. D'accord. Tiko Kofi yo pe mtozo distribuer pe Kofi ezaki ni titre moi ezalaki très important na bossa il obi na moye moko kaka fo botanga comme na pose la vraie mais tant on a bana ko la distribution hein na auto loba passer na ngai na CV na nga na teka biloko na presque tout d'accord teka ba artiste nyonso aleka na nzela na teka ba to ko tata meto bo za ko za mingi na distribution ba ye na produit mamsusu Kofi ayo kana mutu boye pasa aye mutu na tanga uzwa biloko po plateforme ya makambo etali CD za na Paris au moins château rouge wana bilo mona omuke yango ndem tuzali o ba place tournante ne olobi o ngabe yango tremper so que dendi matisi yo mais so ko rato ko esili so ka album na yo bandimia wana château rouge te ba ka esili ko luka nesi comme susu te mais so ko fo duka siko ba nganga ko ba biso ba mission to ya to ko ta affaire total rapé na jo ka biso zo te na yende te o muna o bi combien de bato ba combien nga ba nga mission nga simila nga lo mais na tala kana musika so na tali logo na bité logo ekene musika te po expérience à musala mais so na yebi logo eko simba na bana ko belela déjà na karma pa na bi po keba na zo ko sala ba émission na zo lobela ba tumsu ba za ko quarté mais lelo yoti babi karma pa bo ciblé Joseph Kabila na Kofi Olomide yo bino Vision News TV aussi telengi ta ba question yo za si ya pa ke karma pa bana ko beta on a évité ce qui Congolais akendaka na côté polémique pour ça les lengi normalement quand on va dire beta cette année depuis abandi makambo nga moko pe na sala émission abandi ko babino empereur romain est-ce que bozo tanga to bozo tanga ti faut bo kenda kapena no er moko pe bo tiki na makambo ya internet bo continue pe na archive bo luki na no Caligula so que c'est vrai ou bien faux il y a le baki empereur romain oyo ya premier siècle makambo nyonso ya mabe ya lobi ça veut dire quoi au moni balobi la vérité blesse. Le long mamsusu ndenge tokenda église pasteur azote au moins on va ni na boy on dirait pasteur atimbeli ngai mais nga lobi na sala ki makambo ngana mama na net ya benga kinga to benga naki mais pasteur ayebi ndenge ni OK ayebi ne pété si comme makambo nyonso yango bokumi koloba ke o asibile mutu boy ça veut dire que bino ba congolais à part uzomona komwe Kofi mutu mususu asate kaka yedo comme c'est le be moko boye o kaza pe ba yembi na kati wana mwana mwasi moko boye bakataki esuki bakataki kovo butu biso yebika sindi hein mama yebika sindi wa avana na mbinzi nani masina mama omoni ngai en tant que distributeur en tant que moteki oui wana penda la personne en question ye moko na koyelo karma pa omoni ozabo wana ngam na promettre yo na koyelo oyi na ozelo yende mutako défendre makambo na nyonso parce que biloko wana nyonso omoni bazi babe yango ba œuvre d'esprit donc eza na kati na ye yende mutako bimisa so nga na bandiko ya koloba mamsusu za ndenge yango na te donc vome ngana na telemela kaka na tunanga de distribution eza makambo tunanga eza ndenge nini eleki ndenge nini yango wana nde d'accord donc na tuno siko makama distribution to ki distribution siko na internet hein parce que ba CD siko etambola sous-souté il y a beaucoup de plagiat hein, beaucoup de plagiat sur internet siko yo teka ngo en tant que distributeur siko teka ndeni omoni c'est vrai ndenge to banayi ko tekela ba CD avant na ndenge ya lelo ya susu ndenge moko te omoni monde des évolué par rapport ya ba internet ba plateforme bimi pour na ba téléchargement donc ça biloko parce que les to banaka pe na ba vidéo ya VH ozomona to banaka na yango tala nino yo obe yango nini magnéto munene so cassette kamati bo kotisi mais tant on bato banoteka wala to komaki na ba CD bato kombi siko bosa ndenge ni donc ça monde des évolué net sikoyo na kero comme ça na believe ezali believe siko ezali lokola site ya munene ya téléchargement donc ça veut dire que kuna pe OK ofungolisi kuna ba fungolisi au compte na yo siko ndenge na bana kosala kana CD siko na bana zo pe artiste na ndina za na artiste na zubi loko na kena poti si kuna na téléchargement siko faut accord ya ezaka lokola na sala artiste ka distribution mais na CD siko lelo
eza susu ndenge tozala koteka liboso te mais ti lelo bato mosusu baza na système ya bacd tozokendeka malema donc esali bien mais faut sikoyo ezosenga nde travail ya makasi par rapport à promotion eza makasi omoni nzembo lokola Caligula yango moko soki ekoma kotindika na bapromotion tosali presque bato mingi basombi bacd oyo eza mingi mosusu bato ya bavoiture mingi lelo oyo bakoma kopréféré bango asombi cd bandako mingi bakoma kopréféré akoti na YouTube abeti na ye clip atali na ye do yango moni kombo ya nzembo ya Caligula kila monoko ya mutu nyonso Caligula mais ntango bino bozokeka bofocalize kaka na Caligula mais est ce que bozoyeba mpe ke bébé gourma mpe azali bozoyeba mpe AVC ezali bozoyeba mpe Camembert Alita Chamala ezali bozoyeba ke Patrick Malwavengi Global Express bozoyeba mpe ezali Caligula parce que Caligula lobby mingi ciblé bato ebele donc yango na tokangami kaka na Caligula te mais omoni na Caligula ndenge ozoloba mama Lanette oza koloba eloko moko eza ya motu ya koza namoni mpe oza moto ya mayele Caligula obengi yango mpenza na ndenge ya baitalien c'est vrai parce que omoni bamusicien na biso presque mingi bango bazoyemelaka bolingo oyemelaka bolingo bazobosana ke vie sociale oyo ndenge ezali émission na moko otoloba 100% social 100% social mais makambo bato okutana nango soki bamusicien ayembi te donc tokoyeba bango te est ce que tobanda oyeba ke Caligula azalaki makambo mabe Caligula mosani kokata basi oyo baza koza pembe ne na kati ya nini na ye na emperanium na ye kokata bango basuki donc ça veut dire que Caligula aki motema mabe donc bamitema mabe ya bata ndenge wana ti lelo bazali na biso totambolaka mpe na bango toliaka mpe na bango mama Lanette na oyebisolika moko oyebi ntango toyaka poto basali mwa entre parenthèse bolingo boyokani ezalaki ya ndenge ya kosakana te toza kokipe teke o mwana ya commune oyo na mwana commune oyo te nakozwaka moninga na ngai Edgar ndenge aza wana naputani ndenge ata na tokutani esika moko ndenge moto ngai pale kuna pale ekufi esika toza kolala ngai ezali te yaka todie o nazwi ye na ye chez biso o tozolala na bamate Edgar nani mwana soki ya mbinza pigeon tozwi ye tobandi kolala na ye nazo kotuna ye teke oyo kuna te nazwi ye famille mbala moko bazobenga nga mosala na kutani na bi oyo oteli mbo pani nga mikona osala te apona nini ote babule ya biso ekata ninga pala biso bazoluka mutu mais lelo oyo yango kasi omoni teke nazobala na master vome kutu naza na mwasi na ngai parce que bolingo wana eza lisusu te jalousie ekoti makasi diable azwi poste oyebi mboka oyo tovandi moto acrée yango eza nzambe mais moto aodirige oyo eza ya monde ya ténèbre na bato bazocroire ténèbre mpo nga ocroire na nzambe mpo nga namona bamiracle ya nzambe mpo bacaligula oyo nyonso ezotekama eza miracle ya nzambe mpo nga azocroire na nga na nzambe mais motema mabe ekomi makasi bani bayebaka mama Lanette azosala ndenge nini mikolo ekomi na internet ozomona te ye mikolo oyo espoir asimbi kaka kisi ye neti kaka wana bakoma na makambo mais bokeka bakote moko oyo babaka négatif eboluba te eloko moko positif yango moni moto akoma na point na ye moto akoma na nini na ye motema mabe ezwa place bacaligula babima ebele kasi ya parti wana moto nyonso akomi kaka motema mabe na moninga Edgar akoma na eloko kuna te fo kosala mabe fo kobenga ye mbila est ce que aza na bapapier mpenza ya solo ezosalisake aexerce bulo wana ese etali yo nayebi te so nazoloba mabe olobi no bien mais mama yango nalobi na o fo eloko na kopesaka no conseil onga mpo nga nayebi nanga conseil mosusu na kopesa minute na minute oyo osambelaka nde trop eloko ya liboso soki olali no rofle ntango olamukana ntongo kaka obandi kaka kokisa makolo boye obandi na prière oremercie ye parce que eza automatiquement te oterme mpo déjà na butu ntango yo olalaka ozalaka déjà sokufi oyo batika libanda oyo bamesala bango libanda ya butu na ténèbre baye basalisali bakoki kosala na bango mais ntango ozoyaka mpena ozonyata bango mpo misusu balingi kaka yo bonga te yo ozala te yo sufraka mpo bamonaka mpasi na yo eza esengo na yo kasi bacaligula yango ezoluka tiko olingi naloba eloko nini omoni tiko oyo ndenge okomi fanatique okomi otala tokei bon ya wili sioni sionga mama sionga ya wili sionga ngo comme ça Caligula te Caligula te kokoma Caligula te nangi nayeba baprojet no eza ndeni omoni merci mingi mama Lanette namoni mon projet po projet ezalaka moto olika mo eza na moto ya moto mais souwe na ngai eza kaka kena po après karma pas parce que tolobaka ke après karma pas artiste nini mais naza na baartiste oyo nyonso nazocible mais nazotala oyo ezala bien parce que maison WS evivaka toujours na kaka na bacd na baartiste donc mosala na ngai ezali vente ya cd
pour à partir de mbongo na ozwa na CD yango nde mpo mona mission ngazo la on na zana ngo donc na zana besoin ya artiste ba sa musala après op to tambola na idéologie moko hein na idéologie moko bientôt en tout cas na ko to ko ça sur deuxième émission de na ko sono ko projet et le koni na zo ngana sala et le koni no ezo ba artiste nino bientôt na ba no ko betile CTA kala te bo mon artiste en bientôt bon ça ata mukete ata mukete ata ba initial la commune comme ça sur moto de vie en tout cas oh voilà Fabregas non Fabregas ça leki hein na sina utanga na Fabregas d'accord mais on a monaka bani ka trop Ferrego là Ferrego là ça peut artiste na Ferrego là mingi mais en tout cas les on a trop mingi Montana Kamenga les sommets des sommets Jenda donc yep en tout cas la linga toujours na tiepe maboko na mona kapé vraiment c'est un artiste complet Montana assis là azas na succès donc musicien assis la raté assis là te me biso ba bi azas na succès ba biloko nae ba cd na ino so bimisaka ekena kao donc mais yo na mona pe yo bana Montana te mais loka assis là na ko linga skona sala effort wana ya wilison na kota sikoba ba binzaki tina ngai wana kinarchi te na kota sikoba pina na kota makambu po bino bozo mona ya sili na ngapo na ngasilité ezaka ke akuta kaka na un bon producteur un bon distributeur moyen ya bien pour la promotion na ye si ça ça omoni musique ndenge za boye musique mabe za raté soto vandi kaka Edgar abandi ko tsanze momoko kaka bandaki toyoka kaka ngo bana tongo bokisisi ya bokangi bokei loba yesu atie atoki fanatique nete mo suyo po vanda obani ko yemba obani pe ko lingango ozo comprendre yoka nzembo pene ganda lelisa biso nango nzembo ngo ta bien yango wana mais mutasilité zaka ke eloko eza na tango nango mutasila kate ndenge zaka lelo moni te lelo ba mususu tango 3 ans karma pas zaki na loko na marché nante karma pas yoka na kate mais lelo karma pas bomo beta lisolo na yiti ponini boyoke loko telemi yemo kazo yema nzembo ngo ya nsima biloko nzoto telemi kasi na yemo ko pe muta telemi donc ça veut dire que musique ya onde ngolobi ezaka mosusu moi silence so mosusu apesi na terrain ou bien na marché yango nde babengaka ya silité sikoyo mosala na oyo ya production na balobi na France na Europe baconcert ebeta asu te donc mpo na yo est-ce que elalisa mosala ou non en tout cas wana eza teke wana banakumisa na bi te soki moto alobi na babi ta aventure normalement na logique ya lelo baactivité wana nyonso elalisika na nga moko te na baactivité nyonso eza touché même na ba oyo edi naza kokata suki chaque fois moni mwa mbeyambeyane wana aza kokata yango chaque semaine mais lelo moyaka esu basalon eza su na bato te ozo comprendre kala ezalaki toujours tozalaka propre biso to tobandi toyeba po to tozolata jini te patala jini mingi te jini ezaka bato kokende kayu toyaka patala sa tisi na soir po toye tofandi toza wana biso nalati patala oyo tozolata mingi ya jini eza baspertos bajini ya spertos bajini ya closet mais lelo oyo jini ezwa place moso na ngai nata patala tisi na mona bi nakomi pere namo préféré nazonga na nga na jini donc yango wana omoni musique ndenge ezobeta su na poto te pénalisé mais omoni eloko nyonso ezalaka na bandepe ekoma na suka nango suka mpe kaka nzambe ayoka suka mawa mpona na bulo mosusu nasala sute ndenge naza boye nasi nakoti elengi ya kosala ya makambo oyo sikoyo yo kolomemanga na chantier nakesala pene na fandi bana sikoyo ntango naotala sikoyo moto azokoma ndenge na nga na bos pete nga nde naza boye ndenge nasala société naza bos moto ateki kaligula fo aza na bos sikoyo ntango nakomi sikoyo kuna bazopesanga komande matako na likolo sala boye moto osala mwa pasi donc fo nasala effort na créer kaka na kangama kaka ata ya moke ata nakozwa ndenge nakozwa liboso te soki naki na badepense ya makasi ntango yaki liboso ntango ezalaki mais sikoyo ntango ezozwa mingi te bokomo rendure mpe so tokolia liboso mwa ngombe tozongi na sardine mais tozalaka toujours na miso ya bato bamona biso kaka toujours toza vrai na sens wana mama et bon na niveau ya kini obetisa yo obetisa baconcert osala non na niveau ya kini na ndenge ya vrai nabetisa concert te vaut mieux moto omoni mama na préférera mingi natekela na ngai production eza ngambo ya kosakana te parce que tu dépenses parfois mbongo ebele
oyebite son mbongo wana ekozongela na kini wana omonaka eza mpe facile te kalelaki omoni sponsor fo ozala mpe na mwa sponsor biso tozala so bakoto oyo mpona asalelanga makambo nango na kota nord ke nasalelanga kota afrique vomi moto oyo afrique oyo tokoyoka na ye abi nanga neti kola karma pas akobeta concert ya monene ekozala sortie officielle ya album na ye basali babulo nyonso parce bayi nango kapa distributeur wilison atekela biso nga asalika miso nanga koteka mais sosi kona kina kini oyo moto ayina produire mutu mpona tala sikoyo avantage na ngai mpe osalaka eloko moko teka mpo kombo esalama kombo eza nango déjà parce que yo keka mpo osala plaisir na bato après yo moko oza komilela nango mpo nalingi yango te. Donc Willy Sionga, le 8 mars, fête de la femme. Un mot pour les femmes. Ah, bah maman n'a lela bino, après il tombe bien. Vraiment n'a lela bino fort, n'a lela maman ma belle pour nga moko dans vierge. Donc vierge déjà ça comme moi si on a raté sur signe vierge, à moi c'est dans ça déjà moi si. Ngai na ça peut la vérité entre mobile na moi na ngane moi si mingi. Que mobile parce que na monté mo ya ba maman na monté maman. Nga na sala belé ko sala sens que ba leke belé o ba yebi ya Willy Sionga ninga vivaka en tout cas soki leki moko mususu ayepe ko lobara mabe po mukile sama nango ba leke belé ba yebi caractère na ngai nga na zaka na souci ba leki ba bima ba leki ba sala kombo ba conseil na pesaka vraiment en tout cas ba maman na beteli bino maboko o eza mwana bino ba lelisa bino te nganingi maman moko alela te nalinga maman lela te ngai. Donc ma maman nyonso na pesi bino pour fêter malamu le 8 mars wana ils sont tombés pe fête ya yemoko bureau maman Lidi Bangala o ezali mwana yo mobimba okolela te musala okosala te ngamoko na timi makambo na nyonso ti to comme la claire so dans un avril toke ozongi poste na mais mars eza ya bino en tout cas vraiment ba maman nyonso na pesi bino vraiment bonne fête ya journée de la femme. Mais vous avez toujours bien na ba papa ya on aime te senga surtout na maman bazana ba papa ndé na linga ba omi ba o bazana papa te busaka be fort ya on peut la journée de la femme pour créer ba soirée ba raconte beaucoup ta rapper au sala vraiment vrai. Bon, to komina suka mot de la fin. En tout cas mot de la fin na ko remercier vraiment ni site na bino ndenge ya mbingai vraiment Vision News TV mbala liboso na leka mais makamna moni be makamna vivre awa et aussi nga tout ça le premier épisode na deuxième épisode pour na moni déjà yo moko maman la net o penda ba bengi katanga katanga o ya nini ya katanga kuna to katanga ya kombo po katanga eza ba les deux hein vraiment pour baso ba katangé na ba katangé na ba katangé ya mibala ba katangé ba basi moko penda to ko rappeler que dynamique donc na telle émission na salle vraiment na CPL fort vraiment na zo remercier ba o union so yo ba zo soutenir nga na distribution na salle ya Caligula bato mingi na sala bango na bosani tike biloko nyonso bazana ngo besoin neti ya ba CD ya Caligula bolingo zwa CD wana boleka na Global Express na Château Rouge na rue Léon numéro 25 bokomona ye moko le boss Patrick Malavenki Global Express bokomona ye moko voilà la boilos na pointe na bosanité Anto Mavodi ba o wana nde ba ngonde ba clé donc sans oublier ba o nyonso ba soutenir ngai na bosanité nazana son appréciation ba bière nga pe bon luka bango na bosanité babi azeno na Milan na bosanité Dimon Vuma bana Italie bango wana nde bazana nga na kata makam na bosanité sans oublier Eva Kazadi na Bruxelles na zo peso mbote Kennedy Kafuti na pesi mbote na pesi méthode Mitikumi na pesi Jean-Pierre Kongolo na pesi Deba Masamba Ken Luyeye na pesi mbote na bosanité Jacques Ngunya na bosanité nazana Bunchi Sompila Majesta Hollande yo moko yebi kaka na lobi na ngel loko te mais na kwanzi kaka na nzoto sans oublier na bosanité Jenny Beckham la fille à papa Jenny Beckham na bosanité Gilou ouais Guilhem na pesi nombote na bosanité ba oya ngai nyonso na bosanité Kakula Josie na bosanité mama na Luna Atia Bangala
Joël kuna na mboko grâce pour wana jamboka na ngesika na kendaka kuna na Côte d'Azur na pesi bango nyonso mbote na posti ba master na ngai nyonso ba moni oyo na pesi na tangi binote na ndenga fote na bosani te sika bakata nga soki fona longa no chapeau elle bito coiffure na Saint-Denis na bosani yote Tom Lumière Djibril na bosani te petit na ngai Djibril kuna na salon bango nyonso en tout cas merci mingi et sans oublier yomoko maman Lanette Katanga. Merci. Vraiment merci mingi. C'est que na tsepeli mingi émission no sala émission mon kitoko na zaki ndeko banga tana kota kitia na zo tsaka makilo ka pona tsia banga ni français nanga na iba ika soto koti na français o mona bala na place ba leme mais ngoko mona pe français za nango na pe mutu na tangi na ngana répondre par rapport na maloba na yo pe mais ozama moi soza mayele mais na osenga kaka o ba bengi Vision News TV et à la site et comment pena la site nyonso pena liboso. Merci. Merci beaucoup, Yawili Sionga. Donc, bonjour à Priska Koeni. Bonjour à Nancy Odia, ma collègue de tous les jours. Et dit nos images, sans oublier Edgar Mukondi. Et, Niki, la Maserati. Odia, la grande sœur de Lanette Katanga. La famille Katanga, Mouké Katanga, JC Katanga, Bijou Katanga, Angèle Katanga, toute la famille Katanga, des bisous à vous. C'était Lanette Katanga dans visionnewstv.com. Merci de nous avoir suivis. Bonne soirée et bonne journée chez vous. Et je vous invite à vous abonner sur notre chaîne. Bye bye, bonne soirée.